tout cas na sepena nous longo na musala la police na biso esali parce que toyoka ka ba criminel ba koti ba ke ba sali pe ba opérer ba kimi pe ata moko ba kangete mais oya lelo to moni vraiment que opération babanagi depuis des heures du matin depuis 1 heure ba attaquer ensemble na population et na remercier population pour na moni ba koti ce qu'on a vision na eloko to sengaki bango nga na ebisaki bino population soki bosangani te na ba service à l'état so bosangani te na la police bosunga bango to banokanga na biso bato te imaginez soki siko population basala charisme batikala na bandako mais to suki wapi parce que oyo ba uti côté là eza yo nde population ba mati na poto bakati déjà courant ba neutraliser bino déjà bambwa ko beta masasi bakomi na bazana minduki ba calibre imaginez sikoyo soki par exemple population bokanga maboko mbele auto kangi oyo to suki ndengeli to banda ko kende boye biso population photo ya vers la police poto tcha bango mais fort to banda okanga bango eloko to sala oyo ekesala ke bana wana bakima lelo bomoni mwa kimi ekoti na kimbala po na ye kulu nazo banga éviter bandani baza pembeni o baza ba cible la police ba yebi ba police mais biso population za ola na zima moye ba biso ezate to continuer ko sangana boye nde to kolongo soki to sali bongo te to ko fêter na biso te bona ne rezala to yoka ngona sango bona ne lekaki mais moi to fêter ezate pourquoi osombi biloko no tche na ndaku donc bango ta bamona basaka lo se koti bango pe bayena to amboise ba yozwa o wana yo kotaki ba bimisaki osombeli bana bilamba lelo o ba violer bana na Genève est-ce que bana wana ba violer baza bana ba policier baza bana ya biso population ba violer mwana na Genève mwana wana za civil ayebi mambo wana te bakesuka na nzoto ne ndenge nini oyo semence bango batiki na nzoto mwana biso mwato yeba ezate telema papa lelo ba violer mwana muninga ba violer ayo te soko telemi telo be ezala tour na yo donc to telema mwana mususu azana pota opération ba beti ye pa ba criminel neti azana problème na bango ore ba yebi na bango te donc so ba lobika mbongo ezala te fo ba beta bino ba torturer bino ti boloba ti oya ko kosa ke mbongo ezala ndako mbongo ezala ngote mokosi kaka po batika ka ko beta yo donc yango na osenga mna na population to lamuka to telema eza mboka na biso bato bakokima kisantu te nani oyo tobolas ya kikonka azwi licence na lokolo na minute wana na Saint-Luc banani babete licence la police te mais ba criminel bana na calibre bakata mutu yango nde baotambola nango to lamuka population sinon fait oyo tokoyoka ngo na sango to fete te merci beaucoup.